ngai napesi bino mbote na kombo ya Seigneur Jésus-Christ. Lelo na ye lisusu to continue ba video na biso ndenge nazosalaka mikolo oyo. Napesi mbote na ngai na ba membre ya corps du Christ nyonso ya monde entier. Bandeko na nga napesi bino mbote. Nde kaka nalobaki masolo na biso na corps du Christ pe message na biso ya la grâce yango wana nazo continue kolakisaka ba verset biblique oyo ebikisi ngai yango wana pe nalingi ebikisa ndeko moko oyo pe asi alembi kaka nde nazo continue koloba ndenge wana. Mais avant na continue napesa na Nzambe merci ndenge apesi ngai lisusu occasion lelo lisusu naya liboso na bino. Père de gloire napesi yo merci lisusu mpona mokolo na lelo ndenge opesi ngai lisusu occasion naya liboso ya bana na yo mpona koya kopartage liloba na yo. Napesi yo merci mpona moment oyo Saint-Esprit ye moko azwa contrôle ndenge parole eyebisi biso que tout genou péchera dans le ciel, sur la terre, sous la terre, que toute langue confesse que Jésus-Christ est le Seigneur pour la gloire du Père, et je dis Amen. Amen. Bandeko na ngai ndenge nauti koloba ke na ye lelo lisusu to continue ba verset biblique na biso ndenge nazolakisa ba verset biblique mikolo oyo. Nalobi ndenge nga na biki nalingi yo pe mon frère, ma sœur, jeune fille, garçon, yo pe obika okoma calme. Mais eloko ya liboso na koyebisa yo soki ozotanga Bible na yo, soki ozotanga Bible il faut yebaka ke tozalaki na temps passé, toza lelo na temps présent oyo ya la grâce, temps ya futur pe ekoya. Yango wana mpona temps ya futur oyo ekoya yango wana toza koprepare bato bazala sauve po jour wana ya enlèvement tomata tokende na biso sans problème. Ndenge na explikaki mokolo wana ndenge nazoloba kaka ke évangile oyo ezosauve bato lelo ezali évangile ya la croix. Une fois que vous acceptez l'évangile, Nzambe na biso aza kosala makambo spirituellement, aza kobikisa yo ndenge na explikaki mokolo wana. Évangile ya la croix eproduisaka repentance ndenge na explikaki. Soki otalaki video wana te kende kotala video oyo nasalaki ndenge na explikaki mpona repentance. Une fois écouté la prédication de la croix, prédication de la croix eza koproduire yo repentance. Ndenge nalobaki kaka repentance ezali changement ya bapense, changement ya direction, changement ya vie. Donc après repentance eloko nini elandaka oyokaka ya mosu moto oyokaka bato balobaka o nga nasalaki conversion na nga. Donc après repentance eloko elandaka ezalaka conversion. Exemple neti nde nini? Exemple ezali neti soki ozalaki ndoki sikoyo ntango oyoki évangile, évangile eproduire
pitié na kati na yo ale nde yo sikoyo okozwa décision ya kotika makambo ya mabe ozala kosala ya s'accélérer. Ndenge moko mpe neti soki ozalaki mwasi ozalaki kosala neti mpe kindumba ntango koyoka message wana remord esali na kati na yo nde sikoyo yo koloba donc makambo nazalaki kosala ezalaki malamu te. Yango wana sikoyo yo kosala demi tour olobi lokola nayoki makambo boye natiki nakomi sikoyo kaka nandimi évangile ntango yo okondima évangile nde sikoyo nalobaki osali demi tour na yo ale otiki makambo na yo nyonso ya mabe ozala kosala oregrete nango ozwi décision yo moko nde sikoyo nzambe na biso azosala makambo kuna na nsima. Yango wana nde oyokaka bato balobaka nasalaki conversion na ngai. Donc ntango kosala mpe conversion wana ezali kaka ndenge nalobaka mikolo nyonso neti repentance okosala yango kaka mbala moko esili. Mpona biso bana nzambe lelo lokola Christ Jésus alimbisaki biso yango wana biso mpe esika tozali na baninga soki moninga asali yo mabe okende pa moninga osengi moninga pardon, osengi moninga na yo pardon. Nde eloko nzambe atiki biso na se tosala yango wana. Sikoyo lelo namemeli yo je crois 4 ou bien 5 versets penza oyo ezali ya clé na biso mpona mokolo na lelo ya clé. Nakozwa verset na biso ya liboso ndenge la fois passée nayebisaki yo ke après avoir écouté l'évangile okroire nango ondimi après nzambe apesi yo Saint-Esprit. Sikoyo ezalaki na Ephésiens 1:13-14 ndenge nalobaki Saint-Esprit mutu agardaka sali na biso comme gage. Siko lelo nazolakisa yo verset na biso ya liboso oyo ezali na Romains 6 nakobanda kotanga yango na verset 3 nango na verset 3 nde nakobanda kotanga wana ezali verset nazolakisa yo ndenge nini ntango makambo wana ezalaki kosalema sikoyo nzambe makambo ezosalema spirituellement et puis Saint-Esprit sikoyo azozwa yo azobatize yo na corps du Christ. Yango wana babi ezali baptême de la mort. Nde nalobaki eza baptême ya mai te ezali baptême de la mort. Nde nalobaki baptême ya mai ezali biblique. Ezali biblique mais eza baptême ya mai esovaka te. Baptême oyo esovaka ezali baptême oyo baptême de la mort. Nde mutu esovaka biso. Mais soko olingi ozwa na yo baptême ya mai ozwi na yo baptême ya mai. Mais yango esovaka te. Po oyoka bato mosusu balobaka balobi yo non baptême ya mai ezali neti ozali ko prêter serment epai ya Nzambe. Biso toza lisusu na besoin ya ko prêter serment epai ya Nzambe te parce que ba juif bazalaki kosala ndenge wana parce que bango makambo na bango ezalaki visible. Yango wana akoya azoloba makambo ndenge wana mais biso comme eza spirituel. Donc Saint-Esprit nde mutu asali biso yango. Akotisi biso na corps du Christ. Saint-Esprit akotisi biso na corps du Christ. Donc tokoti na corps du Christ toza na besoin ya koya koloba te ke o Nzambe na ndimi nazwi batema nazwa esu batema mai mpona salela yo neti oye ko prêter serment te. Nyonso to serment na biso Christ asaleli biso nyonso to wana.
nde nauti koloba tozotanga siko verse na biso ya liboso oyo ezali na Romains 6 3 à 4 oyo ezali baptême spirituel, eza baptême spirituel. J'ai lu. Ne savez-vous pas que beaucoup parmi nous avons été baptisés en Jésus-Christ? Nous avons été baptisés dans sa mort. Ok? Donc, baptême na biso oyo Saint-Esprit nde moto azosala biso, azobaptize biso na baptême de la mort mpona akotisa biso na corps du Christ. Akotisa biso na corps du Christ, yo okoma membre ya corps du Christ. Yango wana nde baptême yango oyo ezali spirituel. Nzambe Saint-Esprit nde azosala biso. Yoka siko ndenge alobi na verset 4. Alobi nini? Yoka nde verset lobi. Nous sommes enterrés avec lui par le baptême dans sa mort, afin que comme Christ a été ressuscité d'entre les morts par la gloire du Père, de même nous devions marcher nous aussi en nouveauté de vie. Amen, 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 amen. Oyoki baptême de la mort yango, eza baptême moko, eza baptême spirituel. Eza baptême au Saint-Esprit azosala biso spirituellement oyo ozoyeba te, azokotisaka biso na corps du Christ. Donc, omoni na kati ya baptême oyo de la mort. Na baptême de la mort, omoni ndenge balobi ke ne savez-vous pas que beaucoup parmi nous, nous avons été baptisés en Jésus-Christ. Omoni nde balobi bo, est-ce que tant au Seigneur Jésus-Christ azalaki na croix, yo ozalaki na ye, ozalaki na ye te. Omoni balobi eza na passé. Donc, tant au Seigneur Jésus-Christ azalaki kokufa na croix, yo ozalaki wana. Donc biso tozalaki wana. Nzambe alobi tozalaki wana na ye. Yango wana alobi tango ye akufi, tango ye akundami, tango ye asekwi, donc biso pe tosekwi na ye. Yango wana biso nde fo toyamba yango, to recevoir yango. So recevoir yango nde ekokisameli yo ndenge wana. Donc place wana na croix, Seigneur Jésus-Christ alobi yo ozalaki. Donc amemaki guérison na yo, amemaki délivrance na yo, amemaki ba péché na yo, amemaki ba péché na yo, amemaki ba péché adamique, amemaki nyonso tu oyo bato bazoteya lelo. Nanisi korepete yango te parce que nalobaki yango na video elandaki, oyebi kaka nde nazoloba ba péché. Parce que ntango ozotanga Bible na yo, soko omoni place bakomi péché oyo ezali na S, wana ezali ba péché oyo mutu asalaka na vie na ye. Soko omoni bakomi péché oyo ezanga S na suka, wana nde ezali péché adamique oyo Adam na Eve basalaki. Yango wana ndenge na livre ya Romains 5 elobeli biso kuna a partir ya verset 12 ke mututu abotamaki na péché wana. Yango wana tozoloba ke Nzambe sikoyo ntango Seigneur Jésus-Christ akufaki na croix, nde sikoyo alongolaki yango, aefasaki yango. Donc aefasaki nyonso tu oyo elandaka biso, oyo nyonso tu bato bazoteya lelo, oyo bato bazoteya lelo, Seigneur Jésus-Christ alongolaki yango nyonso. Sikoyo nakolakisa yo verset mususu oyo ezolakisa biso kaka ke na problème ya baptême nde nini Seigneur Jésus-Christ asalaki. Ezali na Colossiens 2. Akobanda otanga yango
à partir à verset 10. Verset 10 et l'obinin. Et vous êtes accomplis en lui, lequel est la tête de toute principauté et pouvoir. Verset 11. Vous êtes circoncis d'une circoncision faite sans main, en retirant du corps les péchés de la chair par la circoncision de Christ. Verset 12. Étant enterré avec lui dans le baptême, dans lequel aussi vous êtes ressuscité avec lui par la foi de l'opération de Dieu qui l'a ressuscité des morts. Amen. Bandeo nangai oyoki oyo ezali kaka baptême spirituel o biso tozwaki. Baptême spirituel oyo tozwi. Oyo Saint-Esprit asali biso nde akotisi biso na corps du Christ. Verset mosusu so lingo tangi tina 13, verset 13 elobi nini, et vous étant morts dans vos péchés et dans l'incirconcision de votre chair, il vous a vivifié ensemble avec lui, vous ayant pardonné tous vos péchés. Amen. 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 Oyoki ndenge nini verset elobi. Donc na kati ya baptême wana nde sikoyo Nzambe alimbisi masumu na biso nyonso. Yoki ndenge balobi, vous ayant pardonné toutes vos fautes, donc vos péchés. Et puis verset 14 elobi, ayant effacé les écritures des ordonnances qui étaient contre nous, laquelle nous a été contrée, et il a entièrement ôté à l'écloi à sa croix. Amen, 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 amen. Bandeo nangai oyoki ndenge nini parole elobi. Donc nyonso esalemaki ba ordonnance yango nozomona tango bato bazoteya bazolobake toza lisu na loi te tokoki kozwa bamakambo ya la loi te, parce que Seigneur Jésus-Christ na croix azwaki bordonnance nyonso oyo ezalaki 613 oyo Nzambe apesaka bana Israël, biso kutu tozalaka te, apesaka bana Israël 613 loi, mais na 613 wana oyebi ke bazalaki pe kokoka kosala yango te. Verset 15 elobi, et ayant dépouillé les principautés et les pouvoirs, il les a publiquement triomphant d'elle sur la croix. Amen, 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 amen. Mon frère, ma sœur, jeune fille, garçon, oyoki ndenge nini parole eyebisi biso ke Seigneur Jésus-Christ azwaki nyonso akundaki yango, akloué yango na croix. Est-ce que okondima sikoyo liloba Nzambe ou bien okondima bato oyo bazoyebisaka yo ke makambo nyonso, makambo bazoteya lelo, o bato bazoteyaka lelo, o bato bazoteyaka lelo, okondima bango to okondima liloba ya Nzambe. Sikoyo nakolakisa yo verset moko oyo bato balakisaka yango te, bateyaka pe yango te. Verset yango ezali na 1 Corinthiens 1 17, mais nakobanda kotanga yango a partir ya verset 14 oyoka makambo nini apôtre Paul alobaki à propos ya makambo ya baptême. Donc apôtre Paul apesaki avertissement pona makambo ya baptême.
apesaki avertissement. Apôtre Paul apesaki biso avertissement. Apôtre Paul apesi ba avertissement mingi na Bible po na biso o toza na corps du Christ. Tokoka ko vivre en paix. Tokoka ko vivre en paix na ndenge toyambi évangile ya sali na biso. Verset 14 et le bien Corinthiens 1 14. Apôtre Nathan Akutu 13. Apôtre Paul alobini na 13. J'ai lu, Christ est-il divisé? Paul a-t-il été crucifié pour vous? Question. Ou avez-vous été baptisé dans le nom de Paul? Paul azako tuna bango ba question po ba problème ezalaki mingi na église ya Corinthe biso tout oyebi totanga Bible na biso toyebi. Yango wana sikoyo ba discussion pe ezalaki kaka neti ndenge eza lelo. Bate mama eza te. Ba bate mama eza. Ba musu balobi eza, ba musu balobi eza te. Yango wana sikoyo discussion wana nde apôtre Paul sikoyo ayaki ko pesa bango avertissement yoka makambo alobelaki bango. Na verset 14 alobi boy. Je remercie Dieu de ce que je ne baptisé aucun de vous, sinon Crispus et Gaius. Verset 15. De peur que quelques-uns ne disent que j'ai baptisé à mon propre nom. Verset 16. Et j'ai baptisé aussi la famille de Stéphana. Du reste, je ne sais si j'ai baptisé quelqu'un d'autre. Amen. Mon frère, ma soeur, jeune fille, garçon. Oyo kindenge nini, apôtre Paul azo compte même bato oyo abatizaki. Abatizaki bato oyo pona nini parce que tango abandaki ministère na ye sika. Azalaki ko baptiser bato soko tangi na livre ya acte. Na acte 19 romona kuna apôtre Paul azali ko baptiser bato. Mais tango siko aye kozwa Seigneur Jésus akomi sikoyo kopesa ye ba révélation nde siko Seigneur Jésus Christ ayaki kopekisa ye makambo ya ko baptiser bato alobi yo naponaki yo pona o baptiser bato te. Yo naponaki yo po oya kote ya évangile. Parce que Seigneur Jésus-Christ ayebaki ke baptême oya biso ezali spirituel. Tango mutu akondima Nzambe nde sikoyo baptême na ye eza kosalema mbala moko. Yoka sikoyo na verset 17 1 Corinthiens 1 17 ndenge apôtre Paul alobaki alobi boy. Christ ne m'a pas envoyé pour baptiser, mais pour prêcher l'évangile. Non, avec la sagesse de la parole, de peur que la croix de Christ soit rendue inutile. Donc, soit rendue. Donc, ezali sous ne fête. Donc, ezali avertissement munene oyo apôtre Paul apesi. Ndenge alobi ke baptême ya mai. Donc eza te. Comme ye moko alobi abatize bato ebele te. Donc alobi Nzambe atindaki ye kaka aprêcher bonne nouvelle. Po ayebi ke na kati ya bonne nouvelle wana baptême ya mai et baptême biso tokozwa baptême spirituellement. Tokozwa baptême spirituellement. Amen. Ndeka na uti koloba ndenge nalakisi verset wana ya 1 Corinthiens 1 17 ndenge nini apôtre Paul alobi que car Christ ne m'a pas envoyé pour baptiser mais pour prêcher l'évangile, non avec la sagesse des paroles de peur que la croix de Christ soit rendue inutile ou rendue aucun effet. Amen. Mon frère, ma sœur, jeune fille, garçon, verset oyo, oyo ki yango, et puis,
bato oyo bateyaka batema mai basimbaka verse oyo te, basimbaka yango te. Non nayoka te mutu moko azoteya batema mai alakisi bato verse oyo, balakisaka yango te paske bayebi ke soki alakisi yango bakotuna bango siko mpona nini kasi boza kobatize bato, bakozongisa bango na bateme mosusu ya Jean. Mais Christ biso lelo na la grâce bateme na biso eza spirituel, bateme na biso ezali spirituel. Na kolakisa yo lisusu témoin mosusu oyo apôtre Paul apesaki lisusu avertissement oyo apesi mpona bateme oyo, avertissement oyo ezali mpona évangile. Natangi ezali na Galate 1, na Galate 1 kuna apôtre Paul mpe apesaki avertissement, paske soki okei otangi na nini na Galate 2 a partir ya verset 7 tina 8 okomona ndenge nini apôtre Paul aza koexplike ndenge nini Seigneur Jésus apesaki ye évangile, ndenge nini apesaki mpe apôtre Pierre évangile ya ba circoncis na biso ya ba incirconcis. Donc yoka avertissement oyo apesaki lisusu na Galate 1, 2. Christ s'est donné lui-même pour nos péchés. Nayebisaki oso ozotanga Bible omonaka ntango bakomi péché, omona soki ezali péché ezanga S ou bien péché oyo eza na S. Oyo péché oyo bakomi awa eza na S. Donc ba péché oyo mutu asalaka. Afin qu'il puisse nous délivrer du présent monde mauvais, selon la volonté de Dieu et notre Père. Amen. Mon frère, ma soeur, jeune fille, garçon, oyo kindenge nini la fois passée na salaki vidéo ndenge na spikaki volonté ya Nzambe ezali nini. Oyoki awa lisusu ndenge apôtre Paul aye kolobaki. Donc Nzambe alongoli biso, alimbisi Seigneur Jésus-Christ akufaki mpona masumu na biso, adelivre biso na présent, adelivre biso na mokili oyo ya mabe selon volonté ya Nzambe. Verset 7, qui n'en est pas un autre, mais il y en a certains qui vous troublent et qui veillent pervertir l'évangile de Christ. Amen. Donc balobi évangile ka omoni ndenge ezosalema lelo, bato bazoteya évangile te, bazoteya makambo mosusu, bazoteya évangile ya la croix te, makambo Seigneur Jésus-Christ asalelaki biso na croix te, bazoteya yango te, mais bazoteya na bango makambo mosusu. Makambo 8 ndenge nini alobi. Galate 1:8. Apôtre Paul apesi avertissement alobi boye, mais si nous ou un ange venu du ciel vous prêchez un autre évangile que celui que nous vous avons prêché, qu'il soit maudit. Amen, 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 amen. Mon frère, ma soeur, jeune fille, garçon, oyoki ndenge nini apôtre Paul alobi ezali ordre Saint-Esprit apesi biso na munoko ya apôtre Paul. Alobi ke soki ata bango moko mutu bazoteya évangile ya la croix, soki bachange bakomi koteya ke évangile oyo babakisi eloko mosusu, alobi ezala meme ange aye koyebisa bino boboya. Ozomona neti tozomona lelo nde bato bazoteya makambo ya ba-ange. Nzoka ba-ange ata na Ancien Testament soko otangi nde totanga Bible na biso tozomona ba-ange bazalaki kose manifeste kaka lokola bato. Donc ange alataka nzoto ya mutu,
nde ayaka soki nzambe atindi ye ndenge nzambe azalaki kotinda baange pa bato. Mais comme Satan mpe akitaki na baange na ye, nde ye sikoyo mpe atindaka baange na ye. Nde omona bapaster mosusu bazoteya na baange oyo baange déchu. Baange déchu oyo nzambe abenganaka bango bakitaki na Satan. Baange wana nde sikoyo bango sikoyo bakoma koopere na bafaux paster, bafaux prophète, bafaux apôtre, bafaux évangéliste, bafaux paster, bafaux docteur. Nde sikoyo bango bateyaka baange. Ezala ange ya bien, ezala ange ya baange déchu. Bible elakisi biso yango elobi ke ata tomoni bango baye kopesa biso évangile mosusu toboya, paske biso lelo na la grâce baange na biso toza na besoin komona bango te, toyebi ke bazali. Donc kaka ndenge nzambe alongoli biso makambo nyonso tu ya mabe, comme ndenge alongoli biso na makambo nyonso tu ya mabe o Satan azali koprofite na yango. Donc c'est que baange na biso bazali, mais toza na besoin ya komona bango te, toza na besoin ya koevoke bango te, toza na besoin ya kosenga bango bapriere te, okoloba nzambe pesa biso baange boye. Non, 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 non. Apôtre Paul aboye alobi même ange soki aye, même ange soki aye, qu'il soit anathène, qu'il soit maudit. Donc mutu oyo akoteya o akolobaki o baza ba vrai ange mpona biso leo na la grâce bazomonana te, bazali babatelaka biso, babundelaka biso, biso tomonaka te. Ndeka naloba mikolo nyonso ke toza na ministère ya Saint-Esprit, biloko emonanaka te. Donc baange na biso mpe bakoki komonana te, me baza wana na biso, batambolaka na biso, baprotegeaka biso, me biso tokoki komona bango te, tokoki koinvoke bango te, tokoki kotanga meme nkombo na bango te, paske baza wana bango bazobatela biso. Soki otangi na nini na livre ya nini ya révélation, ntango apôtre Jean akutana ye na ange alobaki na ye nazali serviteur na bino. Donc baza wana baza na biso, toza na posa ya koevoke bango te, evoke bango te. Ata soki bato bazoloba ke ya bien bazali, mais tokokomona bango te, tokoki mpe koevoke bango te. Amen, amen, amen. Verset 9 et continue elobi lisusu kaka na Galates 1:9, comme nous l'avons déjà dit, ainsi maintenant je le dis à nouveau, si quelqu'un vous prêche un autre évangile que celui vous n'avez reçu, qu'il soit maudit. Donc qu'il soit maudit. Donc na verset 10 kutu alobi boye, apôtre Paul alobi boye, alobi na verset 10, je ne cherche pas à plaire aux hommes. Si je plaise aux hommes, je ne serai pas serviteur de Jésus-Christ. Amen, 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 amen. Donc eza avertissement, eza eloko nzambe apekisi lelo na la grâce toza nango besoin te. Yeba mutu oyo akoteya yango aza maudit, ye moko ayebi akorendre compte epa nzambe. Amen, amen. Ka nde nauti koloba, nde nauti kosukisa wana na Galates 1 verset nabandaki yango na verset 4 ti natangi ti na 10 yoka na Galates 11 ndenge apôtre Paul alobi. Galates 1:11. Or, certifié
frères, que l'évangile qui a été prêché par moi n'est pas selon l'homme. Oyoki? Donc, évangile, oyo ye a présenté biso, oyo ayebisi biso message à la croix. Alobi, mutu te apesi ye yango. Ayoki yango epa mutu te. Mutu te a enseigné ye. Verset 12. Galates 1,12. Car je ne l'ai reçu ni appris d'un homme, mais par la révélation de Jésus-Christ. Amen. Donc, nde nalobaki kaka la grâce, message à la croix, bateyaka yango kaka selon révélation. Donc, apôtre Paul azwaki message wana par révélation. Elingi koloba nini azwi information oyo Seigneur Jésus-Christ apesi ye à partir ya likolo. Seigneur Jésus-Christ na likolo apesi ye ba révélation wana ke apesa biso alakisa biso yango. Yango soko continue verset yango kaka komona ndenge nini apôtre Paul azalaki koloba ndenge nini ye azalaki, ndenge nini azalaki avancé na judaïsme. Donc apesi banini na ye nyonso. Continue kotanga yo moko mon frère, ma sœur, jeune fille, garçon. Ngai nazolakisa yo ka verset ya suka oyo nazolakisa yo ezali na Ephésiens 5. Omoni Ephésiens 5 22 ezali histoire ya nini bapesa exemple ya église mwasi. Ya mwasi comme église. Elo nini naningi kolobela yo awa naningi kolakisa yo kaka oyebake église ezali mystère. Yango wana comme église ezali mystère. Mystère ezalaki caché na Ancien Testament, siko ezali révélé lelo mpona biso ke biso nde mutu tokomi église. Biso tokomi église. Na Ancien Testament, église ezalaki bâtiment. Ezalaki bâtiment, bazalaki kokende, ba juif bazalaki kosambela na bâtiment. Mais biso lelo nde mutu tokomi neti bâtiment. Biso mutu tokomi église. Yango wana sikoyo ezali mystère. Yango wana comme ezali mystère, église eza mystère. Yango wana biloko ebele ekoki kokota na kati ya mystère te, na kati ya information oyo ya sika te oyo Nzambe apesi. Na kopesa yo na kolakisa yo biloko yango oyo ekoki kokota lisusu te, mais oyo bato bazoteya lelo. Na Ephésiens 5, 22. Femmes, soumettez-vous à vos propres maris comme au Seigneur, car le mari est la tête de la femme, comme Christ est la tête de l'Église, et il est le sauveur du corps. Amen. Oyoki ndenge nini balobi. Comme Christ est la tête de l'Église, et il est le sauveur du corps. 24. Par conséquent, comme l'Église est soumise à Christ, de même que la femme soit aussi à leur propre mari, en toutes choses. Marie, aimez vos femmes, comme Christ aussi a aimé l'Église et s'est donné lui-même pour elle. Verset Oyo 26 nde, afin qu'il puisse les sanctifier et les nettoyer en la lavant d'eau par la parole, afin qu'il puisse la présenter en lui-même une église glorieuse ayant ni tache, ni ride, ni des semblables, mais qu'elle soit sainte et sans défaut. Amen. Continuez yo moko na verset 20, verset 32. Kuna elobi, c'est un grand mystère, mais je parle concernant Christ et l'Église. Amen. Donc, biso toza Église.
comme toza église eza mystère, yango wana biloko ebele ekoki kokota na mystère te, na église te. Neti biloko nini? Oyebi biloko kaka nalobaka kaka oyo nazoloba mikolo nyonso. Neti na église, neti biso lelo na la grâce. Na la grâce, na corps du Christ, comme Saint-Esprit a baptisé biso na corps du Christ. Ndenge a baptisé biso na corps du Christ, donc na corps du Christ, soki ozoteya bato okoteya bango selon révélation, bayeba eloko nini Christ asalaki ntango akufaki. Apesi biso nini, tozwi nini. Alongoli biso nini, apesi biso nini. Donc, na église ya corps du Christ, na message ya la croix, dîme ezalaka te. Baptême d'eau ezalaka te. Combat spirituel ezalaka te. Ba miracle ezalaka te. Offrande ezalaka te. Délivrance ezalaka te. Prospérité ezalaka te. Un ministère des anges ezalaka te. Ba lien ezalaka te, bateyaka yango te. Ba hôtel bateyaka yango te. Ba malédiction familiale bateyaka yango te. Parce que ezali mystère, biloko nyonso Seigneur Jésus-Christ asa kokisaki yango nyonso. Donc atikeli biso liberté pona biso tozala fruit, tozala libre pona kozala kosalela ye. Yo ozala sauvé, oyebi ke oza sauvé, soko kosalela Yesu, okosalela ye na calme nyonso. Ozala lisusu na mindondo te. Eloko moko oya lisusu kotungisa yo ezali te, mais na corps du Christ ezali discipline. Ezali ndenge yo moko okotambola na Nzambe. Parce que Bible elobi na biso, un salaire du péché c'est la mort. Tango yo kotambola mabe, parce que tango yo koyoka ke Nzambe abikisi yo na makambo boye asali boye asali boye asali boye. Soki yo kei siko kotambola contraire ya makambo Nzambe asaleli yo, elo nini yo okozwa? Okozwa conséquence nango. Amen. Amen. Okozwa conséquence nango. Oyo ezalaki verset ya suka onayaki mpona mokolo na lelo lisusu mpona kopartage na bino. Avant nasilisa nabondela bandeko bakutana na video oyo, napesi bino merci parce que tosalaka video kaka ya msu mpona mutu moko kaka. Soki mutu moko kaka andimi ase repentir, asali conversion na ye, balobi esengo ezalaka na lola mpona mutu kaka moko oyo abongwami. Merci. Natika moma oyo nasisi na maboko ya Seigneur Jésus-Christ. Père, napesi yo merci mpona moma oyo nalekisi lisusu na bana yo oyo na maboko na yo. Nde yo moko obandaki na ngai pe osukisi na ngai. Natiki liloba na yo na maboko na yo. Père, nde yo moko lobi liloba na yo ebimaka pamba te. Yo moko otouche mitema bana na yo oyo bakokutana na liloba na yo. Yo moko obikisa bango ndenge obikisi ngai, okomisa bango pe calme nde okomisi nga calme. Ozala Nzambe na bango ndenge pe ozali Nzambe na nga. Père, napesi yo merci. Ndenge parole ezoyebisa biso que tout genou fléchira sur la terre, dans le ciel, sous la terre, que toute langue confesse que Jésus-Christ est le Seigneur pour la gloire du Père. Et je dis Amen. Amen.
Bye.